Congo Info .fr. Bienvenue sur votre site internet internet bolandaka site na biso RD Congo Info oyo eza kotalama partout dans le monde. C'est Dani Tsunami, la femme du patron. Nomo boyebi kaka babi oyo aboyi etali ye quoi. Donc veut dire etali etali nango nga te. Abunda nango ye moko. Lelo vraiment toye kotala vieux Chando, vieux Chando, vieux Bipoli, Pepe Bipoli, mais tokuti lisusu hein, surprise boye tovandi moto aye kosonele biso nani leader naturel vraiment toyebi te quoi donc euh, tosepeli nde tomoni ye heureusement biso toza bato totambolaka kaka hein, na, hein, na bacaméra donc so te moyen te donc tokokaka te masolo oyo te yango wana bandeko balandi tokotiela bino vraiment totia caméra na biso tosololaka eza nango émission te tosolola entre famille boyoka baverité oyo boyoka te masolo kutu boyoka te donc ya victoria nanu boyoka yango te bokoyoka yango lelo mpo tokosolola tokotya mwa pilipili fa leader naturel fo aloba na vie bipoli fo baloba na biso mpo so torate chance oyo eza mawa trop vraiment merci beaucoup hein, tokende mbangu parce que so bakei esala fo dani kasongo na kati états-unis edwige pesa hein, h apesa tolanda masolo oyo ginseka na bruxelles dekos mokoko bosepela bosepela tala kaka towana grand prêtre césar ngadia tokende tovanda tosolola. Nasepela na nzela. Tala zoba mobali oyo azodonki azoyeba te rido eza polele nazomona ye bolole mobali oyo vraimen banda bimaki banda ntongo akima ozodonke nini ozokende wapi ozokende wapi pesa na mbongo pesa na mbongo ifala eloko te efala portefeuille portefeuille oyo osimbi lokolo membre osimbi membre supérieur wana lokolo ko oni oyo kati oh kado na memelaki sepela tv sepela omoni olongoli nga kanda sepela nasepeli ko eza eza ya nini sepela tv okotala kisasa yo compatriote ya solo yo bangai nga na combattante nga na combattante combattante ozotala biloko ya england ozotala biloko ya france ozotala biloko misusu amérique mais combattante ya solo futaka biloko biso ya mboka obike nasepeli naza compatriote nayeli yo nasepeli vraiment ngadios nasepela tv kanda esili donc mbongo bana kutu kende omela na yo lisusu kende omela yaka tokota chez mobali na ngai yaka. Osei ngai naleli yo solo ye kodisewanga te na miso ya bato mai ya lamele solo komona ebandeli sukasuka okoyeba tengo yango lelo oyo nanimi yeyeye mokili nzokande tapale enoko ye. En tout cas banzembo oyebi ke ngai nde navanda na palais pepe so nakanisi banzembo oyo esalanga mposa ya kolela parce que banzembo moko mpenza totravaille yango mpenza na motema ti lelo bato mosusu bayebaka te ngai nayemba banzembo oyo. Ah, Baki, amen. Donc eza ba, ba premier album na ngai ya Victoria Leyson donc vraiment pepe en tout cas côté wana eserta mpenza ifeza donc nde namoni yo vraiment mpo na nga calcule nauti na 8000 km. Ah, ouais, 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 ouais. Yo naye komona mosusu vraiment eza esengo tala kaka ndenge ozalaki na vie case. Malgré tout, bato baoloba loba soki ndenge nini, soki ndenge nini, mais bamwa babiloko na bino, badiscussion na bino wana, yango eza kosala mpe ambiance nde bamakambo. Mais sikoyo nazomona yo ke ye aza te, donc vraiment motema kaka neti kaka yango nga nzembo wana bosei wana, ngai funa reprendre yango. Ah mais oui, mais yo oyemba yango na disque, donc nde bato bayokaka bosei, yo oyemba wana eza na kati, mais eza nzembo na yo, osalango avec plaisir. Ah. Nde nazoyemba mpenza do original nango nde tobanda yango. Omoni ntina bato bayebaka te lelo toza kodéchiffre yango, nga mpe nasimba guitare yango. Ah mais oui, na 82, 1982 nde bose ezosalama, tosalaka ndenge toza boye. Bosei ngai naleli yo solo e kodécevoir nga te na miso ya bato, mai ya lamele solo komona ebandeli, sukasuka okoyeba te ngoyo. Lelo oyo oyo nanimi yeyeye, mokili nzoka nde tapale noko ye oyebaka moninga. Mboka. Bondoki ebandaka na likunia e oyebaka moninga, toyaka mboka mboka, bondoki ebandaka na likunia e efula e biso toleli a efula mambo efula e biso toleli. Ah, pepe. Efula mambo baki amen, le leader naturel. Nayebisaki bino, nayebisaki bino na mission osaki na César na mama Dani, nayebisaki bino le seul, l'irremplaçable Baki Amen Bosolo ye bozoga live en direct. Kuye kuye lelilelele kuye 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 lelilelele kuye kuye wana kezako balingi bamonela nga kuye kuye lelilelele kuye kuye. Ah brou, ah brou. Ah ouais, ah, événement Victor Elison. Ah, totikala biso nde kaka bachanteur. Ouais, yango nalobaka tout temps na Kine. Biso nde kaka. Naloba na Kine, bato amona neti nasalaka blague. Donc Victor Eleison ezali bato bautaka kote moko boye, bakendaki kote moko boye, tosali eloko oyo. Donc ndenge naloba na Kine, nga nazali cofondateur ya Victor Eleison. Donc c'est-à-dire nga na tovanda boye lingomba biso, nazoyoka ndenge tozodiscute nkombo Eleison. Ah, donc ekozala boye ta ndenge topesa banzembo epai ya Verkis azola nzimbu Kiamangana, bapepe ye wana, bapepe baza bamakonzi. Biso obeta mpenza concert kuna, donc bozobanda kobeta ngai mwana mawa nakolela, ozoka pepe azo kuna, donc donc ozoka mpenza ke edingwe. Avec fanfare. Avec fanfare, mais non. Avec l'événement. Ah, non, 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 non. Ah, pepe. L'événement boye ezalaka su te. Ezalaka su te. Misiki ekoma bon na lelo wana mpe polémique ezalaki na ndenge kaka polémique kaka na ndenge ya ndule, mais soki ekoma mpenza, donc polémique te, ekoma mpenza jalousie mpenza. Ah mais ouais, bakoka te. Jalousie mpenza ekoma mpenza moto mpenza, donc ekoma neti kindoki moko boye, moto ayini yo, donc na ndenge mpenza ke no ti okufa ne. Kala ezalaki bon artistiquement ndenge ezalaka bo bokodiscute na bino eleki, mais lelo ekoma échange ya formule, ekoma formule mosusu. Entre bamusicien kaka ou bien bato mosusu ya libanda? Mais non, sikoyo ekoma mpe bon, nga nake nasali 9 mois na Kine, na remarqué ke eza na bato moko boye. Donc kala ezalaki bato bakenda ata mosusu Viva, bayoki concert ya Victoria, bakoki mpe koya na bango. Bato ya Viva, bato ya Victoria bakokende mpe concert ya Viva, bakokende mpe Zaiko. Donc ambiance moko boye ezalaki. Mais soki ekoma mpenza ke non, Victoria ezobeta, bato ya Viva bako non, concert wana fo bokende te, bokende te. Donc ekoma vraiment donc échange. Kini échange. Donc amona yo, yo ozala moto ya Victoire, okoma oyeba nzembo neti ya orchestre mosusu bo bamona yo, yo okoma oyeba nzembo wana. Donc nayebi te, donc la preuve, nga na banda okende Victoria, na okende mpe Viva. Voilà. Bon, et puis bato ebele bakoma kopesa bainformation mpe ya bamakambo yango, bazalaka na bango mpe te, hein. Bayebi histoire te. Bayebi histoire te. Bayebi histoire Bakuta te. bakote moko boye, baye kokutaka donc Victoria Voilà. ele Santa banini, ozomona bien sûr que baza koyeba yeba, mais bayebaki mingi te, parce que journaliste moko na yamba na Kini wana azotuna nga: "Mais o lere boye, nga naza koya barépétition ya Victoria na quartier 7, yo ozalaki wapi?" Azotuna nga. Journaliste wana mwa moke ou bien ya mokolo? Nga natunaki mpe, nga natuni mbala mo, nga bi: "Oza na age nini?" O nga bi: "Bon, foti na yo te, parce na lere wana ozalaki petit, adimi, oyebaki makambo te." Akosala barecherche avant osala émission, osali barecherche mpo oyeba sujet ozo aborde, hein. Mais yo, c'est ça, yo grand prix, oza vrai journaliste mpo olobaka makambo, mpo oyo makambo oyo viva quoi. Te, me ngai nalobaka parce omonaki émission tosalaki wana oyo elekaki ya tovandaki na Dani Bokombe, nalobaki makambo. Après naosala video moko parce que ekomaki donc bato tu bazoloba n'importe quoi, bazoloba makambo ebele ebele. Donc parce que jusqu'à preuve du contraire, ndenge tozali ya voix ya King Kester Emeneya eza pas joli. Ah, baki amen. Oyo alingi Victoria, alingaka yango, alingi ke survie ya Victoria ezala, je pense pas ke akozala contre le leader naturel. Mais Hein, attends, César Fumutako aza wana, nga na oyebisa bino eloko moko. Même lere toza kobeta na Victoria wana, bango, bon, bien sûr ke biso tozalaki neti tozalaki ba 12 apôtres, mais ye na Keser bazalaki bato moko bazalaki un peu devant. Ozomona banzembo ebele boyoka na Victoria eza kobeta. Donc nga naza ko tellement nabetaka mwa guitare, nazalaki kote Ye moto mosusu. akoarrange banzembo ebele. Koarrange banzembo ebele boyoka. Donc nakoloba so nalobi bao, mais mpo kese aza su te, yango alobaka ye aza wana. Non, vérité. Ayebi nde Mome nabeti mwa bosei awa, donc nazoyoka ndenge bazorepete yango, bavie na biso bazobeta, nga nazotala bango kutu bakozala kuna tilere mo bayokuta nga na si nabongisaki tu. Un bon arrangeur, bon arrangeur. Banzembo ebele ezala babosei oyo, ezala ba tatana. Bangabelo. Bangabelo, tout basampre ya vie banini wana. Donc nga nazalaki wana, baguitariste wana nazala na bango. Soki tembe, vieux Safro aza na ngambo na côté ya na Londres. César, nayebi ke yo olukaka mpenza vérité, donc koluka omona ye, akoyebisa yo kaka ndenge tozoloba na pepe awa. Donc vieux Safro mpe aza eserta kutu yango wana. Banzembo mosusu yo moto bando oyemba yango, bando oyemba, mais bato baokanisaka ezali. Mais, non, mais attends, bango ye na kesi bakozala lere moko, ye lere azoya na bafanfare wana, si concert esi ebandaki, kesi aza te, parce que lere tozalaki wana na tak champ, bapatron ye akoloba tozalaki combien de patron? Tozalaki 5 chanteurs, 5. Tozalaki 12. Na 12 wana, biso tozalaki bapatron. Na tak champ. Na tak champ tozalaki 5. Na 5 wana, soki olongoli ye, aye te, aza na bafanfare, kese azosala makambo niko na baba lo, totikali ngai, Petit Prince na De Baba. Bona na koconduire wana, ngai naza, De Baba asala voix likolo. Petit Prince. Voix likolo, donc deuxième ezalaka nga, sans compter bambauche oyo tozwaki neti Cartouche na Malembe Champ. Malembe Champ. Bon, toyebi bango na misala après. Voilà, donc histoire ya Victoria moko. Voilà. Neti nzembo nini ya kala nde ozali na série wana? Nzembo nini yango oyemba mpenza oyo esala succès makasi, oyo bato mingi bayebaka te kezalaki yo? Nga banzembo tout, banzembo tout neti bosei esala succès makasi. Lero wana ngai na natie nzembo te, biso to bosei, bosei deuxième wana ya se wana, bosei ngamu nasala soki tembe mokolo nzembo oyo botuna. Te, ndenge olobi eza vraiment ndenge. Banzembo tout, tout oyo, oyo tout. Amelo sans pitié. Wana wana kutu ya ngambo so nalobi wana, baloba mpo eza nzembo na ngai. Yango nalobi banzembo tout, ezala basample ya vie, ezala boyoka, boyoka, boyoka likambo ya beyuna mokabakaba ye mama oyo nde koloko bondoki na ntina otale wana nzembo ya wikilo. Wana te, beyuku, nzembo ya, Ah, ya Mongolei. Ya Mongolei. Wana tozalaki wana viva, tomemango ntina Victoria. Voilà. Ya Mongolei. Donc voilà. Ah, baki amen, nazali koloba pamba te mpo nayebi, j'étais présent quoi. Oh. Mais sikoyo euh, toyokaki na bamaki bon bon nga na bando oya bando bon na bando oya mpe tout le temps te. Mais bango aventure moko bango nde bazalaki kolo. Ah bon. Ah bebe bipoli na biekes bazalaki kolo moko kosakana te. Wana ezala ngo hors caméra. Sikoyo bango balobi na biso no nde tobandi maki boye. Eh? Donc il faut mpenza tosala carême, donc jeune quoi, to jeûner, donc toliaka te pendant ata 2 semaines, 3 semaines. Eh? Tobai 3 jours. 3 jours. 3 jours tolia te. 3 jours. Comme ça l'heure tokobima toza na force biso. Bon. Eza problème jour avant de sortir, te Voilà. le jour todame te. Todame Journée te. mobimba todame kaka soir. Tovandi kaka ngai, petit prince na nani so, tovandi na nsima pale na bango na se mpo maki tosala na ndako na bango vraiment. Na Tofla. Na Tofla. Tovandi na nsima boye, ah jour donc mien ebeti ya danse, tovandi na nsima pale ya babipoli, tomonaka linzanza mo ekwei kuna mbo na nsima kuna. Tala matiti ya kwanga, ngai yebisi babenga ngai be babenga ngai moni, ah ne matiti oyo eza ya kala te, eza ya sika. Donc eza na bato mo bazodame kuna. Tomata mpenza, totala boye, pepe bipoli na grand kese bazodame, baliaka na bango ndo biso okufaka nzala, bango baliaka. Mais ye wana te. Ezalaki le trois dernier jour quoi. Mais like, nga mpe kute premier jour nakangi motema, deuxième jour nato nale kaka boye kese etidi nga bi mwana mai todame na biso, todame biso to bankunzi todame. Vraiment. Esa nango rien encore avec loyenge ya pli nakuti mpe toyodame ntano monaka tumonani jour ebimeli biso, ah kani bango bayaki yango oyo. Donc esilaka jour wana non. Mais vraiment en tout cas tosala maki moko ya bien, tokotaka, ezalaka très très bien. Tokondaka 3 mois tranquille. Calmement. Donc vraiment, donc bato batiaka na bango kaka bapolémique, baloba na bango kaka mpona ndenge ya polémique quoi. Donc bango to basala polémique, ecertes mpe yango wana. Ecertes na bino, ecertes na Ecertes bino. yango wana. Donc polémique econtinue kaka, bacontinue na bato mosusu. Donc soki ndenge nini, bacontinue yango kaka. Etuto Victoria ezalaki orchestre polémique, nga alingaka polémique trop, do bokotilika bapolémique esala bien ere moko quoi. Mais sikoyo vie Tiando, yo sikoyo ndenge le leader naturel aza na kini na orchestre, sikoyo azocontinue, yo yosala nde? Oh, me ngai esalanga vrai moko na ndenge moko mpona bi le seul moto akocontinue na makambo yango eza ye, le seul moto nabi bachanteur tout de King akenda, de baba akenda, totikala biso trois, ngai, ye na petit prince. Petit prince alanda na ye, akoma na ye pasteur quoi. Donc makambo musique ya ye atika na ye quoi. Donc totikala biso mibale, ngai na baki amen. Heureusement ke baki amen aza en vie, Dieu merci quoi. Voilà. Donc nasambelaka, nalandaka ye partout akendeke, nasambelaka na invokaka, nayoki mpoki atuntuka na moni mpe baki amen atuntuki. Oh, ah, te. Mo téléphone mo ezolela ya téléphone na yo. Dernier jour. Osalanga plaisir ya trop, ya trop koleka. Et puis nayebi tour oyo ebaki ozonga na kine kine, moto kopela mbala oyo, ah moto kopela aye su na mboka ya na ya pays de quatre saisons. Oh, lelo ozonga moto kopela, moto kopela. Aye na mpola mona yo mpe. Peut-être oza en famille, hein, so oyamba na oyo biso toloba makambo tout ça. Allo. Dani omoni bavie tiano babande bamasolo na bango banda beski te. En pleine émission, donc naza en pleine émission. Tete badamaka na bango. Naza na émission awa donc 3 jours kaka. Ouais. Ben, dans deuxième jour te deuxième jour, ngai deuxième jour nde. 40 minutes, hein, s'il vous plaît. Namoni oketa abengi nga keta mwana mai mfumu mi apesa danze todama biso salarié ta biso tumoza biso to bankonzi nga bi o otodami bakoyeba te. Tobandi kaka kodame boye, tomonaka joli mobela bini o obi nga na lembi. Bakundulu adimi te, bakundulu mpenza ya gare. Somitala bakundulu. Donc okolobi fo oyo ya monene wana. Ezaka bahistoire kaka bo tosaki fo pa sino te esalinga soni nde namona ebakia. Bakia mpe akofunda epa bamasa to abi tala biso tomona bango badamaka na bango. Ah, heureusement bon tolabaki yango kaka lelo, ça c'est la ma famille quoi. Kesa asengi mpenza pardon. Oyo eza te lokola todame, donc eza oyo tobomaki esila, non, eza kaka ke bon mia esalaki yango, todamaki bino mpe boluka moyen bodame. Voilà, eleka ya ndenge wana. Donc Victoire Eleso ezalaki famille monene quoi, famille ya monene. Ouais. Tobanda epai ya mama, mama alambelaka biso, apesa biso baconseil. Koswana nga na kese ebandi lelo te, ata na maki tozwa mare na ngai akotela toujours kese. Ah, soni mare akotela toujours kese abi te. Ndeni mouvement eleka kuna kasi na kini? Bon, mouvement ezokende yango très bien. Malgré bajaloux quoi. Bon, nga de toute façon epe ngai na longola makambo ya polémique nayoka, nayebi ke bajaloux baza ebele. Natalaka susu na tourna page en fait. Ah ouais. Tourna mpenza page, baloba baloba mpo histoire ekochange nango te. Donc ntango ngai nayebi ke naza patron ya Victoire Elesanta, donc bakoloba ndenge balingeli, mais mouvement ezokende yango bien. Atiki bapetit baza bien epa baza kutu certes yango wana. Donc bapetit, mouvement ezokende bien. Tokotaki studio, donc bapetit bayembaki yembaki. Ngai naye na poto awa mpona na kosala mixage nango ke banse wana. Donc ebima bavoix lead nanga na kotya na Paris awa. Mo ezokende kitoko trop. Nzambe asimbi. Omoni soki osala eloko moko neti ya moyibi, na nzela ya moyibi ekosimba, ekosimba bien te. Mais lelo yo ozosala yango na pwelele, na pete nyonso, Nzambe mpe azotya loboko, ozomona. Nga nayibi te, nasali eloko nafinga bato te. Nga nde na batuna pepe oyo, malgré tout boza koyoka mwa bapolémique wana bazalaki nango na kese, mais nga na ye nakota na polémique te mokolo moko te. Ke oyo nga nayebi ke banda tobanda Victoria, baza ko imagine ke biso na kese tovanda na palais, tokobeta, tokende concert moko na Brazzaville. Ouais, na Brazzaville. Ngambo na souffle nga bi, oh, kuna bapesaki mwa mosuni boye, ye afashe, azwi orchestre, bake nango. Na Matadi. Na Matadi. Joli ntango sina na bi ekese, azwi mwa mosuni moko boye. Ozomona donc. Mais surtout oke Matadi, bato okena Joli, mais Joli nga atikali. Natikali. Po Joli kaka. Nga mpe nakangi mpe part na nga. Ye akendeki na orchestre, nga nakangi mpe drum, nabi drum mpo nga mpe nazalaki patron. Donc nakangi kote na nga, nakangi mwa drum mpo ezala mpe yanga. Mais ezalaki te na ndenge ou bien soki ndenge nini ngai polémique wana ezala. Surtout orchestre ezokende très bien. Même bapetit wana baza na kini wana, eloko mona regrettaka, pourquoi? Parce que baza baartiste. Un artiste, imagine toi ke ngai nabetala Victoire na kini, mais lere na ye awa na poto, vieux kese ayebisi ngai, alobi: "Non petit, orchestre eza moko na poto." À l'époque, hein, na ba 90, 90, 91, 90, orchestre eza moko na poto, ezalaki Viva la Musique. Abinanga non, Vive eza wana, okobetaka ngo na Vive, ya pas de problème, parce que nakotika carrière na nga te ekufa kaka. Bon, nazelaka ya Victoria, donc ndenge nasali 28 ans kote oyo, nazelaka ya Victoria 28 ans, non. Eza mouvement, eza musique tozobete, tosala guerre te, tosala musique. Bongo Joli na Viva ole, Joli akoti Viva, oyoka banzembo ba Ester Longo, bakado na musique, mais Naza artiste. Donc nti ndenge nazongi, nake mpe na ndenge ya pete. Mais bapeti wana eza mawa trop. Pourquoi? Parce que baza na ligne moko boye fu basala mpo na bango, mais bato oyo baza na misala mosusu, omona ata mosusu azali mwa secrétaire kote wana, akangi petit mwa otage oyo, no yo kokendaka kuna te. Donc azozela kaka ye soki asali boulot na ye, azwi mwa soki bafutaka ye combien, alongoli mwa 10 $, akopesa petit oyo ozalaka wana. Donc condamné, apesaki ba 10 $ chaque mois, mais eza mabe. Mais est-ce que yo obenga bango en tant que leader naturel? Dani, yo osala émission na nga na kini. Nga nasala, nayebi makambo wana, mais bato mosusu peut-être bayebaka te. Ekomaka ke naza koto. Nabenga bapeti wana. Est-ce que eza, est-ce que musique eza armée? Il faut tokanga bato na makasi, donc totya bato moko bono bakende otuna bango: "Non, yo ndenge oye te, tokangi ye." Nabenga bapeti tu na ndenge ya pete tu, nabenga bango. Mais bapeti mpe napesa bango tort te. Bapeti bamoni bakoki, hein? Bakosala ligne, basalaka ligne na bango, ya pas de problème, hein? Mais oyo amoni kenda nakoki te, akozonga lisusu, hein? Aye na ye, mais na nkombo ya Victoria Ele Santa. Bakoyembayemba na bango, mais na nkombo ya Victoria. Nga nazali cofondateur ya Victoria Ele Santa. Donc j'ai droit. Bipoli akende osala lelo bakende osala eloko wana, ngai abombaka ta akende osala, asalaki Victoria principale. Il a le droit de le faire, ozomona. Mais Victoria Eleison eza neti maison mère oyo biso tout. D'ailleurs na Victoria toloba moto alongwaka te. Preuve ane ke lere kesa ye kobeta awa Bipoli basala bosalaki nini ya Bosei. Abimisanga na Zénith, oyo na Zénith. Non, même na disque, na disque. Tokutaki su studio, tosali Bosei. Bosei. Na studio. Nayebi te, ebimaka te. Ebimaka, mais ebimaka na baproducteur oyo, bafaux producteur quoi, oyo bayebi makambo te quoi, basukisango kaka na ghetto kaka awa. Voilà, donc bapetit boye baza na bango bien. Donc avant na yawa, bapetit mosusu mpe bayaki susu, ezala badanseur mosusu baya komona nga, balobi: "Non vieux, toni tozonga na biso orchestre." Donc bapetit wana baya bana na biso, ozomona, baza bana, baza bana. Donc eza neti nga naza na mwa ligne na nga, naza bana na nga, Pepe aza na bana na ye wana, baza bana wana, bana ya kesi, ozomona, bana ya kesi. Mais soki balingi bayeba bien na mosala balingi basala wana, il faut nga nazala na bango, il faut, parce que soki bango mo barepère kozala su te. Repère eza te. Ocomprendre? Voilà. Pourquoi album obimisa oreprendre kaka banzembo mosusu ya Viking ou bien album oyo eza oyo ezobimisaka na te na studio na oreprendre banzembo mosusu, ou bien yo moko osali banzembo na yo? Non, la grande boule, banzembo mosusu oyo ya vieux, il faut na reprendre yango. Nde nalobi naosala mpe Bosei, donc na reprendre yango. Mais pour l'instant naosala nanu nani, titre wana, album oyo, titre wana ya hommage, mpona kolakisa mwa style ya mouvement ke ozosala continuité. Natie mwa trois titres na nsima nango mpona kolakisa bato ke no style wana eza kaka. Mais à part wana, nakosala album mpenza oyo nakotya mpenza banzembo oyo babosei na kati, banzembo mosusu ya vekes banini, toreprendre na banzembo na ngai ya kala, ba neti banini, ba Cadeau d'amitié, ba Ester Longo, ba Esprit Belle, tutu wana ekozala na album wana. Voilà. Ah, Bakia, nazala na eloko moko, fo napesa yo yango. Eloko moko nazalaka nango, oyebile, tosaka sortie ya Victoria, ngonga tozalaka na ngonga moko boye. Eh, ngonga ti siko naya nango ala palais. Ah bon, il faut pesa. Ngonga wana. Ah. Mais nde nakopesa yo awa te, okomata nango avion te. Eh, fo nga moko nakiti na Kini, opesa na Kini, oyo otala Kini. Ah ouais, ah ben nga nalobaka merci d'avance, hein. Donc Ah talaka ouais. nayebi ngonga wana. Ngonga wana eza ya yo. Mais pourquoi omata nango na avion te? Donc, eza Akomata na avion eza te. ngonga moko ya makambo. Soki ngai nakitala yango te, eloba King moto akokita nango. Lokola King aza te, eza bakiya, donc eza leader na Bato bakota yango kaka. Bango bayebi makambo te. Bazokota yango kaka ndenge wana, bayebi makambo te. Bazokota yango, bayebi yango te quoi. Ah. Ngonga yango napesa maboko baki amen, mais il faut nalanda kaka ndenge idéologie ezali. Ndenge idéologie ezali quoi. Nakopesa na Kini, kina mboka na biso, mboka bamka quoi, faut napesa na mboka bamka. Ah d'accord, ok. Donc nde na bibo esi napesi ye déjà bon esprit nasi azwi yango. Ah, so azwi, etikali kaka sikoyo asimba yango. Voilà. Mais moto akomata nango avion eza yo ou bien kese neti aza te, kaka yo moto Tanga okomata? mna okita nango Kini. Baki amen, leader naturel. Ah, là, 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 là. Donc ngonga wana apesi nga, mais alobi ke apesi nga déjà na esprit, mais po eyebe donc boye physiquement, il faut ye moko aya nango na Kini, akopesa na nga Si, kuna. si, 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 si. Ah ouais. Nga mpe spirituellement nalobi déjà, mais nazwi yango, nalobi mpe merci. Boye eza déjà na ngonga yango siko, donc nga so napesa ngonga te ya maboko na ye déjà. Ah, ok. Donc pouvoir ezomataka ya makasi. Ya danse nasi bino ya kuta Kini, mbala oyo moto kopela na Kini. Oh. Donc ngonga wana obeta masolo wana ta ebetiano, ngonga wana obetela biso. Tikona masolo kana kosoloka na baki amen. Donc ozalaki aye azala pembeni. Po ye moto ayebi ngonga yango kaka. Ah, ok. Ye ayebi yango. Ah. Ah, ben c'est bien, tosepeli. Tosepeli, Histoire hein. bamosusu bayebaki yango te, bamakambo mosusu bato balobaka pour rien. Moni ba ba comprendre. Tous les 12 apôtres bayebi ngonga mboka. Les 12 apôtres. Bon ndenge ye ayebisaki bino na ayebisa natalaki émission na bino azoyebisa bino 12 apôtres donc na guitare nako nayebi te soki naobandela susu azosouffle nga te donc ezali so nabandi na champ nabandi na ye nanu kester nakomi na bipoli ngai petit prince de baba toza 5 chanteurs Soki toke na guitare solo, tozalaki na Mongolei, tozalaki na 8 kilo. Na guitare accompagnement, tozalaki na Tofla, tozalaki na Pinos, na Safro. Donc bazalaki mpe 5. Sikoyo côté ya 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 drum, tozalaki na Pacho Star. Wana tosali deja 11. Donc na Mbonda ekoko ekoko Mbonda. Ekoko Mbonda. Donc wana les 12 apôtres bango wana ozomona donc ezalaki te soki baza bato moko totomesani na bango ya trop donc tozotala boye soki otali kaka moto boye ozo comprendre que non moto wana alingi boye donc koswana ezalaki kutu te toswana te bato bakoma kokota masolo wana o bobo te bayebaki rien soki ngai nabetaka se te mpo na orchestre wana mpo nayebi eza to mpo ngai naza leki ya Kester Emeneya. Oza déjà pe leki mais ozalaki non na masolo. Donc c'est-à-dire bato ebele bamona non Jolie alobaka mpo ye aza leki Emeneya non mpo nazali musicien ya Victor Ele Santa na signa cofondateur na signa mpe contrat na kati ya Victor Ele Santa. Et puis ye azali na Victor Ele Santa avant kutu King. Kesa ayebaki Victor Ele Santa na dernière minute. Tokozwa ye na kombi, biso tout na kati ya kombi. Voilà, sikoyo dossier mosusu page mosusu ebimi. Oui, dossier mosusu quoi. Yana boyebi na bino histoire te bopona nini s'il vous plaît. Botika te expliquer bino Yango wana histoire. ezali naturellement, donc il faut kaka ye azwa bokonzi. Po azali na kati. Toti na podi Zaïre na. Neti yo ndenge César na tuna question. Nde botango bosala ba biloko na bino na Dani boye. Soki oza te. Nani bozwa ye cameraman akomi na place na yo. Dani ayebi nyonso, Dani pouvoir eza pa Dani, aza déjà na ngai. Est-ce que tokanda poser sur Dani ba question pourquoi yo okomi na place ya César? Jamais. Non, loba libela te. Mais non, esimba te. Bapose kunde, bapose la onde. Kasi yango makambo azoloba sikoyo ya Victor. Babani parce déjà Dani tozalaka ne. Ayebi nyonso mpe azalaka na ngai. Non non. Sikoyo bato balingaka donc Dani alonga bazwa cameraman na bino akoma na place na yo. Esimba te. Eza bato bango balola monde. Oyebi soki baloli monde, bakoma le monde, so baloli monde ekomaka démon. Tourne kaka monde, démon. Le contraire ya monde, baluli yango ezalaka démon. Bon leader naturel neti na na album osala neti okoti sur studio bayembi kuna mais okoti awa oza na biloko ya kobakisa awa est-ce que okozwa mpe vieux Afro asala mwa eloko moko na kati mpo ye mpe azalaki na kati? Oui. Naza na idée wana. Bato ebele bapesi nga mpe boule wana epa na boule wana déjà ye honorable Zakari Bababaswe eserte yango wana Zacle Francisca donc eserte yango wana donc bapesa nga boule wana ke bapesa nga boule wana kobenga Safroman abeta accompagnement azotala soki makoki eza mingi donc Santana Mongo, na Santana Mongo Mongo. Mongo Mongo. Oui, kilo tobenganaka tout le Donc temps. bawana soki bato soki bamoni mabe kaka po vie Safro aza mwa banzembo ya Safro ebele. Nazosala nazo nazo marché ba mote banzembo na ye ebele. Ebele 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 oyo boyokaka hein na ba famille ya nzoke ezalaka na bokeseni tout ngambo na déchiffrer yango. Donc vie vala na bango ba bipoli baza wana déjà bayokota nzongo esi ebeli biloko ebeli baye kotiaka mongo. Exactement. Mama ya bana na nga tokitisa mitema yeba kozala mokili mpona moto te yawe. Ba wana tout ngambo nosala yango. Ezala même banzembo ya pauvre Tofla. Tofla, son âme repose en paix. Donc Bopie ngai nayebi koswana yanga na yo ngai nde natumbolaki mansiale yo kitoko e tout wana ngai nazo déchiffrer yango ya ba pache osala po bato wana baza ba instrumentiste. Donc aza na kese, aza na temps te obe pepe avanda boye. Bon, to banda orépété, abanda odéchiffre. Non, donc biso nde to, nga nde na odéchiffre yango. Ngai mwana mawa, nakolela lela lelaka. Tozoki elongi nango pa joli. Voilà, ngai mwana mawa, nakolela lela tu wana, nga nasala yango. Mais eza kaka bon na ndenge balobelaka, nakoloba pe te ke ngai naleki bango mpo na osala yango, non. Mais il faut bato bareconnaître quand même ke na travailla trop na Victor Eleison, trop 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 trop, parce que ngai nazalaki, soki ezalaki bale, donc naza neti médiateur, nazozwa na défense, nazotinda bataka bango bakotya babi, mais ngai naza wana. Donc sikoyo soki moto wana 6 wana ye te na match, omoni trou ndenge ozala. Bataka bazwa su. Voilà. Wana eza ya makiaki ya famille, ya famille Mobiala. Donc Nzambe merci, apesa biso, atindela biso famille Mobiala na musique congolaise quoi. Dieu vraiment merci quoi, po esalama nanu te quoi, deux frères donc baza pareil donc. Parce que nga mpe nazalaki na studio, tozalaki na studio kutu, leader naturel ayeba ye te. Toluki kaka ndenge ezalaka nde tolandaka kaka nde tovanda kolanda Viking. Bino mpenza boza bachasseur d'image mpenza bino. Toyoki vraiment obike, tovandi so C'est ça. okangi miso. Biso. Viking. Ah, King Kester, donc epesi nga na mawa e nakangi miso na oyoka nzembo ndenge moko yango wana. Vraiment bato batika quoi. Ouais. Eh, batika bapolémique, batika. Donc eza bien te, eza bien te. Mais nango mpe bato wana balembi na bango déjà, bacomprendre ke il faut batika talaka makambo. Bato bakende na Balembi, balembi. Bato bakende nango eloko na osengaka César, bato bakende nango na ndenge ya polémique, batika na bango. Nalingi bango trop, ozomona. Ozomona donc lianzi, hein? Tobenga yango lianzi soki ekoti na esi ekoti na kati, mais lere eyaka nanu boye, ezalaka nsombokila, ebandi kopesa mopepe. Lere obanda kokwani yango boye, ozopesa oyoka mokosa moko ya vrai. Elengi. Mais lere ekoti nde ye obandi kovimba, ozomona. Ngai alingi bato wana trop, nalingi bango trop, batika bapolémique wana, ozomona. Eza nango musique, mosala Nzambe atindaka nasalaka yango wana. Donc nalingi calme ekota. Bafanatike ya Victoria Eleison balingi Victoria, bazongela Victoria na bango, bayoka banzembo na bango ya bien. Donc batika makambo papa mwana koyoka o boyeboye. Kese grand kese azalaki na famille na ye, aza na bana na ye, ozomona. Donc bakota mingi te na makambo oyo boyeboye, eza nango na ntina te, eza na ntina te. Bango ba ndenge balobaka wana, bazongisa. Donc na esalaka nga toujours mpasi, ozomona. Batika biloko wana, bayoka misiki, parce que ata vie na ngai ndenge azalaki, bamosusu baloba: "Oh non, oh vie Kester azalaki wana na leki na ye." Baza bon. César, yo yaka na pale na nga, nakopesa yo baimage oyo ya suka. Nabomba yango, me nakopesa yo baimage oyo ya suka. Tozali na vie kese na Maison Blanche, nakopesa yo. Tovandi biso de, azopesa nga conseil: "Petit, faut ozalaka bien na bato. Yo omeli trop na mikili, ofosamba mpe pale no na kini ndenge ovanda boye. Tala boye." Azoprésente nga ba Maison Blanche. Bato balobaka kaka, bato balobaka, bayebi ya solo na te. pale Balobaka nakopesa yo kaka. yango. Donc wana mpenza ata dimi, nakopesa, otiaka ata mwa ndambo, ata lobi so na temps, ata otindi ata sœur na biso Dani akoya na pale. Donc tovandi mpenza, ozoka mpenza oloba: "Petit, yo wana kini na mikili trop, yo oyaka kini te, bamasa nango bazope bapale. Tala nga na pe atuka na pale." Batika bapolémique wana, nalingi bango trop. Yaza vie na nga. Donc Nzambe alingi ke tour na ye ekoka ke lobi, ntango mosusu mpe ekozala nga, lobi kuna ekozala yo. Donc motu na moto aza na tour na ye. Eza teke lokola ke bato bakomisa yango polémique. Non, tala bobo, eza na ntina te. Eloko wana kosenga na bamaster tout oyo ya Victoire ela esanta na bo bazotala biso de loin, baza na bango bato ya orchestre moko boye, mais bayokaka biso, batika makambo wana vraiment. Donc bazongela esprit, ezonga ya bien. Comme ça mpe lekinga mpe apema en paix Apema quoi. en paix. Apema en paix quoi. Nde bosala ndenge wana so bolingaki ya solo boye, apema en paix te. Bonyokola leki na ye, makila na ye propre ko bosala, bolingi ye te. Bino mokonzi akozala na plaisir. Ah, c'est touchant. Yango mpenza moto mosusu omoni mpenza azalaki pire master ya vie, naomona ye mpe bazozala na vie banini, baliaka banini, me moto wana alobi o non. Donc apesa mokongo. Est ce que wana master vie? Ani master vie te. Botika baesprit wana. Oza camarade ya grand frère na nga, vie aza te. Donc quand même. Hein? Kamwa bondeko wana ezalaka meme. Yo opesi nga mokongo mpo na nini nasali nini? Donc euh, eloko nakoloba kaka na bamasta yango nayebi te soki nalobi mabe mais Eh, lobi vraiment etouche nga vraiment c'est batika biloko wana c'est très touchant. Bazala ndi na yo, bazala na yo, bazala ensemble. Notre frère na biso moko aza na Londres na opesi mbote epa azali euh, Patrick Belonga epa aza eserte yango wana donc na banda kolanda ye banda vie vie akenda nalandaka ba nini na ye na repondaka ye te mais euh, aye komona ke non eza na ntina te il y a deux jours soki trois jours abengaki nga bino joli eza na ntina te baconseil bato ya ndenge wana mpo ye azalaki pire euh, moto ya kester donc pire mpenza makila na ye belongo epo oza tala eserte yango wana ange tunani euh, jp suisse mofankolo beserte yango wana vraiment il faut oyebisa bana mai oyo ya londres surtout oyo babulabulaka soki ndenge nini batika babiloko wana nga aza leki ya king vie na bino boza kozala na ye donc euh, so boza kozala ne ya solo na cœur moko ya bien il faut kozala na nga mpe na cœur ya bien kobule trop te lelo kobule trop baesprit ekoma ya mabe donc esprit ekita nga nakiti nasimba orchestre wana mpo nkombo ya victor eleson esila te tala neti pepe boye omoni zwa ye bien donc pepe oyo bavanda na vie na nga banda viva la musica biso tobeta na leve de rideau ya viva la musica epa ya tonton bouche ti na koti viva bango tolongwe viva tokosala eh, victor eleison mais soki pepe alobi ke lelo ye adepose alobi ke joli oza wana continue victor eleison eza mabe ayebi pourquoi parce que biso oza bato tozokola Bien sûr. Tozokola bino Jolie peut-être nakoka soki oyemba boye te mais kumbela orchestre kombo wana eza mabe eza Et puis les, les, les leaders naturels ezali yo oza ngai te ezali yo. Ti aloba ti na niveau que non naye kosenga ye bosei nazo reprendre bosei premier ngai nakoyemba yango na bapeti na ngai ya kin tokobeta bosei mpo bato mosusu oh non ye ndenge nini ye abeti bosei eske ayebisaki ye mpo polémique mosusu ekoya wana eske ye azobeta yango eske ye ayebisa ye hmm. nzembo bato nzembo ya bato aye mpo ye ye asoki ndenge nini ondire yo moko osalaka banzembo te moko osalaka donc euh, polémique esila vraiment bampangi donc euh, polémique esila bino bajournaliste boza wana baquestion mpe oyo bomona soki ndenge nini bopose yango libela mpo calme ekota bino bozalaka kote oyo ngai nasala conférence na kin naza ba journaliste ebele bino bozalaki te oyo bino boza nango pepe aza wana mpo na victoria bopose yango toyoka mpo borepondre bato mosusu balobaka lobaka Voilà, je pense que tout est clair. Hein? Nga kutu bon naza vraiment na mambo oloba mpenza trop te. Omoni kaka ezalaki un peu révoltant yango namonaki ozali na kin pepe ntango oyaki Totalaki video hein, totalaki video moko nasalaki nakanisi na makambo oyo tout lelo olobi awa bokutani na ave chando olobi bato sikoyo oyo le mosusu bazwaki mabe bamonaki video wana ndeni seza ngadi alobi boye sikoyo omoni mpenza bacomprendre Cloche wana soki cloche wana banani bayebi yango hmm. balobana boyebi secret ya makambo ya bato te mouvement wana ndenge esalama te boyebi eloko nini bipoli basolola na kester te donc euh, mutu oyo ayemba soki lelo donc yeba kester azongela biso suku te soki joli abombani na nsima kuna azoyemba ezali esengo ya bato ya victoria te Ah, eza esengo bato ya victoire te bolingi donc nayebi te so na motema ndenge nini yango victoire yango donc mievo ebebana nani yango mpenza ozala neti dani bokome na ngai nazwa mbongo na ngai nakende kotala bapeti moko bo soki ndenge nini nakokende yoka parce que leader naturel aza na donc ntango azoyemba desi nayoki ah obiki moto aoyemba dani eza mabe Non, eza mabe te bato bacomprendre bato tosi toloba parce que biso tokoma heure mosusu osali neti émission oyo tosalaki wana mpena na vie chando ezalaki mpena émission moko c'était très bien bato mingi basepelaki mais bato mingi baboyaki mpo ekozaki baproblème neti nga jour moko na gare du nord garçon moko atelemisanga na gare du nord mpo aloba na nga. Yebisa Jolie akeba na ye eh Victoria ebandaka ye azalaka te mais pourtant ayebi makambo wana te oyo bino makambo okota boyebi yango te garçon wana asilika na gare du nord nabi papa problème no eza nini donc garçon wana atalaka site mpo atalaki yango yango asilikaki bomoni ba verité eza wana biso bo atake biso te neti grand prêtre ye azalaki ere makambo wana Ngai nazalaki te makambo mosusu nayebaki te mais avec le temps nde tovandaka meme na vieux Chando a explikaka nga makambo na vieux César meme na Et puis yo oza journaliste ya solo osalaka nanu nasalaka ba enquête avant nakendaka pamba pamba boye te faut na se renseigner nayeba makambo ndenge ezalaki etuna botika ba biloko wana mpo toyebi ke peut-être après mpe moto mosusu mpe oyo acomprendre nde kaka te congolais kaka ndenge azala comprendre te akobenga lisusu Bolobi nini donc bato kaka ya mitema mabe victoria eza kaka moko etikali mpe kaka moko eza ya leader naturel ata bosali ndenge nyonso azalaki leki na ye azalaki na kati eza bongo donc voilà quoi. Sikoyo mbala oyo baki amen nazokita bino na kobeki cloche fimbu te me cloche cloche ngingo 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 avec cloche mbala oyo ah, moto epela. Voilà. Donc je pense que tout a été dit. Hein? Donc ah ouais. Nayebi kutu te bateau penza oyo après émission oyo émission kutu te donc euh, tovandi tozosolola en famille makambo ebimi awa oyo mpenza bakocontinue susu donc kosala ah, euh, polémique yango nandimi te ye mo leader naturel alobi alingaka bango trop Alimbisi bango bino bozalaki pire ya vie na ye sikoyo bino pire ya vie na ye boyina ye leki ya ya vie oyo ya pire ya bino epuis azosala mosala oyo batikeli ye mais non epuis azalaki ayebi mpe mosala yango ah. eza te ke abimi kaka de nulle part aye epuis azoloba te ke en tant que leki na ye azoloba en tant que chanteur cofondateur ayembaka mpe neti ye mais sikoyo bino bosola ndeni Bon, nayebi te nakanisi. Te nga nasepeli trop euh, César nga natala ba émission na yo trop. Vraiment il faut continuer ndenge wana na sincérité na yo parce que ozwaka ba information na source. Hmm. Yo oyibaka te oyoka o oh, moto moko asalaki kuna yo boye yo ozwaka mpenza na source. Donc nasepeli ya trop. Na ne na comprendre kutu te ndenge boyebaki lelo na yo otala pepe. Ndenge boyebaki na yo otala pepe pepe na yo otala ye tout le temps. ndenge adene akangi yo na studio ndenge atokangi yo frère donc naotala pepe namoni kaka bino boya na caméra na bino bon boye okanga biso boye eza mpe mabe te boye mwa bavérité mais nde nasepelaka trop fo formation bozwa yango na source boye dani mm. donc omoni mosala na bino ezokende be na sincérité ezala te bozala ba o oh, bamurmure na cité otie na na nani na internet banini c'est pas bon mm. aremercie bino nayebi te soki tokokota ba remerciement non oui tokota ba remerciement problème eza te toprofite hein donc biso mpe bolingi ke avant ba remerciement ekota bino mpe baartiste musicien boyebaka mpe bemission bokosalaka na banani na bato mosusu bakodeforme makambo mosusu te omoni internet ekoma kokende na vitesse moko ya makasi moto ayeka alobi likambo moko ezalaki ndenge wana te ale ekei Bato bayebi tango ba oyo rattraper omoni ekomi na ba ambiguite ekomi eh balobaki balobaki bo donc bino pe faut boyebaka biso tosalaka effort topesaka mosala ya malamu na bato batalaka biso donc bino pe boyebaka moto mosusu ayela mosusu pe oza oblige osala emission te oyebisi makambo nini oloba oh, boye na boye otali pe ndenge ezali nayebi te dani soki ok donc euh, biso mpenza avec la main au cœur yango namonaki esalaki biso mpasi Tangu tomoni makambo mosusu ezoleka toyebi mais bato oyo empire bakuba pepe kale akenda ekufa franco orchestre munene neti ok jazz babandaki bana ok tala place esuki et puis victoria et puis afriza sikoyo patabula akenda mwana na azwi mais c'est pas pareil jolie azali abanda victoria et puis ayembaka neti king kester emene Depuis Congo esalama, histoire ya famille Mubiala depuis Congo esalama ezalaka te quoi. Eza don ya Nzambe quoi. Ndenge nayebisaki bino na mission na vouloir tuer Jolie Mubiala aza koboma Kengi deuxième fois. Tokotikala ba mawa trop quoi. Ah. Baki amen. Et puis bato mpe bazali nde tolobaki kaka bato baza na besoin ya, ya, ya mabanga dani aza na ye bayiki album wana ndenge ezosalama bomonaki na studio donc dani azwi wana mais sérieusement dani ngai azo remercier parce que mm. l'heure euh, nazobunda na kini wana mm. euh, namonaki oyaki ti na studio na ngai na euh, pa excellence mozito paza donc certes yango wana. Na 3e rue. Etala émission wana, ezalaki la première ya relaxation na studio. Ouais. Mais oza toujours oyoki naza oza na nga suti na en tout cas merci à toi. Mais ya azalaki bandaka azalaki na viking tokotika ye te attaché de poète tokotika. Yo oza net exemple. Biso tobaluti bato mosusu mponi yo opesi mokongo te. Jamais nakopesa mokongo mpo viking aza te. Donc soki viking akufi akei atika biso na mawa. Donc yo il faut tozala no bien. Tolinga su toboma te nde nani vieux Chando alobi toboma toboma Obenga ye nani cinquième cinquième. Cinquième C'est ça. Donc ndenge na bato toloba mpona bato mabanga oyo bazali na besoin hein leader naturel d'abord bango oyoka libanga c'est très important bato bakomi kobenga déjà. Donc émission oyo ekotaki oyo tolandaki leader naturel na studio bato bakomi kobenga déjà mpona mabanga c'est bien tomoni ke aza quand même aimé na bato mosusu mpe quand même ebele. Donc bato mpe balingi bato babengi tellement ebele lelo toza na ba rendez-vous ba oyo susu baza na besoin ba hésiter te babenga libanga eza orchestre na bino Victoria eza kaka moko bo continuer toujours bopesa ye confiance no bobomona bolia biloko ya bien. Ok nga na wumela na nga te napesa kaka 3 dedicaces na nga natanga na nga bato ebele te naotanga kaka petit na nga le célèbre journaliste beau comme un dieu Adi Londole donc Adi Londole fait partie de la famille et puis Abeba Lipordo Abeba Lipordo donc wana aza masta na nga ya Obi na biso eloko moko bato ebele nalandaki émission moko boye bato bazoloba makambo ya Abeba Lipordo. Abeba Lipordo aza musicien mais banzembo na ye ya liboso oyo ayemba ngamu nayemba yango na Luciana. Si, si, si. Po a se confirmer que musicien quoi. Biso bato ya banzembo na. Bon, mais ça la succès. Yenga natombokaki mpo yo osalaki mabe otangwenga lokola mwanene lolango parisien oyo nga nzembo nzembo wana donc abeba voilà. Donc ye sikoyo a master na nga ya chiki collègue na epai kuta aza eserte yango wana oyo opesaki eserte eserte yango wana di yango wana mama nani. Ok, donc, donc maman Domitile Makenja. Yango wana Makenja donc yango wana. Donc na Suisse pe nga napesi mbote epai ya, ya, ya cousine atala kotuta wana Titi Moyo na Genève donc bambote na bino et puis nga na sukisi. Et puis ngango ba bato moko tobosanaka trop bato bato basala Victoria bana Victoria achwa Kuba. Biso achwa. Achwa na baza na bakini bangola bapanzana panzana donc Septa achwa Kuba Pop Larry Peter Mbabu bozebele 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 oyo natangi kuma te bolembisa bozebele quoi. Benga na koma na nga okoma neti wana donc Chikose mokonzi ya mabele Ruf Mbutanganga Jansi Misiala Roger Maokola wana oyo na Paris. Donc soki tokei na Kin ake na Kenzo Kenzo toza Mukendi aza wana Ndeki Songo Zacle honorable donc ya munene mpenza donc wana ba certes oyo batyaka mpenza batyaka moya kokumba yango eza te honorable Zacle demola donc yango wana ye kuta alingaka te ye alingaka su te babwakaka ye mais nga nabwaka ye kaka Zacle yango wana ya timba ya grand prêtre donc ye eza te soki nga nabwaki boye nde asali Zacle non Zacle ezala déjà ya prêtre ya prêtre Ange Tonani Declos londonien JP Suisse Mofankolo Dozo Capo Bianco Campo Bianco na London César Sukami Léon Mundele na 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 Japan na Japan ah Japan donc ye mfumu ya bilamba ye wana donc protocole na Bruxelles bongo Simon Simon Mbongo na Londres. Ouais. Simon Mbongo mikolo oyo ye moto akosimba biso na mfumu du monde na Italie mfumu ya Italie aza wana donc naki nakiti susu na staff na nga donc babasanta na Paris susu mère Isabelle Jordan premier mère na biso Isabelle donc yango wana 20 ans de mariage hein na mère Isabelle 28 ans 28 ans eh là là nada yango wana Hanedu yango wana donc bato tout petit na ngaki mvuka oyo bomonaka bapasola kaka bapasola kaka kote wana donc eseta pe yango wana petit nga na ye kote petit na nga aza na Ankura donc Cédar aza na Allemagne esirte yango wana petit kala mingi te na obenga yo oya kotya bavoi na yo ndenge oyembaka na Kini. Donc pia aza na Allemagne akala mingi te, azoya mpe studio akotya voix na ye. To petit na ngai state na nani na Liège eserte yango wana. Donc bino tout bon natangi nkombo te vraiment. Bon petit na bassiste. Mobimba Bass. Mobimba Bass. Et puis oza eserta Jean-Jacques eserta. Les porte-parole. Ba musiciens na nga tout baza wana donc ba petit na nga ba Arka ba Denis ba tout wana batika na kini wana petit na nga drummer donc Prince bango tout eserta yango wana. Père na bino azozonga avec double force. Voilà. Na ngonga. Nangonga. Nangongi, King Bong Bong. Ah ouais. Donc, bah, merci, merci vraiment, leader naturel. Merci, Vetiando, 5e avenue. Tobo sur la 5e avenue, hein. Donc, bientôt 5e avenue. Nzambe, maman. Maman Nzambe, ndeka soleil na Nzambe. Donc, vraiment, merci. Bah, tous nous sommes dans le site internet rdcongoinfo.fr, na pesi pe bambote na Jean-Paul Matadi, na kata Bruxelles, Paola Maria, na kati ya, comment on appelle ça, Angola, na pesi Amiral Didier Lukela, ba bon anniversaire na Bruxelles. Donc Amiral Didier Lukela, vie na nga Rami Amisi na bosani yo te, masolo ka nde tosololaki ya Olimusheni, hein, yo kobenga guitare, hein, il faut kotana na et pas leader naturel. Willy Eserta. Willy Musheni. Code Mboka. Le code Mboka Eserta yango wana. Tosolola na phone mais tosolola trop te. Bon na yebi que oza moto ya ba boulot ba nini mais Eserta na yo na bosani yo te. Eserta yango wana. Voilà. Nango bosana le boss Silva Gwema. Le grand boss Silva Gwema Eserta. Donc Alain Kouete vraiment alinga leader naturel mingi abis vraiment so bosali émission kobosana te. Donc leader naturel alobata kombo na ye esali bien. Alain Koueta. Alain Epoza Koueta. Ouais, ouais, Kouete. Kouete, Alain Kouete. Donc Epoza Alain Kouete. Na otia koto na ndali ndali ndete pimbi ndali ndete ndali ndete Alain Kouete na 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 to Alain Kouete ndali ndali ndete koto wana yo ndo za. Ocha pe na Michel Kabeya. Mishka. Ah Mishka. C'est certain. Ah Michel Kabeya. Ya mutakala mutu na biso akala c'est certain. L'homme du peuple. Mishka wetu. Yango wana. Picho Pacho tobosani oyo te na kati ya Norvège, nayebi ki yo kobengaki mpona libanga, talaka olela mabanga, mpe nanga Polo Santa, napesi yo bambote. Blaise Luyeye, merci mpona visite no na kati ya Panama. Donc Jean-Pierre Ombale ba bien, couturier oyo asala ba bilamba bien, oyo alatisaka de temps en temps, ndeka masolo yango esalamaka, tobosani bi te, oyo asimbi masolo ya R D Congo info point F R, Di Koko Bokungu, un réalisateur na biso, oyo asalaka masolo nyonso, so bomonanga, bomona nde tobongi, bongi, tobonga na biso, toya na biso bien, mais tobakisa so mwa ba jolibilité, ndeka elobaka trop d'avance quoi. Donc Di Koko Bokungu na nsima deux fois te oza mwinda comme so pembe. Yo, balobaki trop mpona Balobaki Di trop Koko. mpona Di Koko, mais Basuki. Bokungu babi, hein, botama mongo oyo kelenge. Eza bon. Merci. Bon, mpona sukisa côté ya nini na nga de proto protocole na Bruxelles ekoza et certainement na petit na nga Zidane. Donc mokonzi ya ba mama na Paris et certa et certa et certa et certa ya mwana obosana te bisou. Oza leki na nga et certainement mwana na biso Marilyn Emeneya. Donc et certainement mwana bana tout ya vie na nga et certainement mwana. Eh, ba Victorien, ba Victorien, ba premier Victorien na bosanaka bango trop po baza ba ndeko na nga. Le général Guy Guichard au Canada. Guy Guichard. Guy Guichard. Avec Pasteur Rico Pala. Rico Pala, donc, et certes, et certes, il m'a dit, en tout cas, attends, na kuku bobe na nga, na mona, na yo ata mongo, na yo kaka la. Ah, ouais. Rico Pala. Bazalaki awa kala te. Ah bon? Bazalaki awa tozonga Canada. Non, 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 non. Bayaka famille mobile, na maître Wale, Kalis na, na, Saba. Kini, hein. Nde wana aza na Kini. Ti, wana oza na Kini, hein. Et certes, hein. Ata mbote wana mosika ya mwana. Avec Wajeri, Wajeri, Wajeri. Wajeri, Wajeri. Wana ebala. Wajeri ye mzala kini. Esatala bino yango oyo. Ok, ok, merci, merci. Ete pa le leader. Leader naturel, toujours. Donc, bato bazo bakombo na nga te, kombo na nga Joli Mubiala Baki Emene, le leader naturel. Kiwini, boussole. Boussole, oui. Mpona osukisa Saint-Esprit. Saint-Esprit. Te boussole de Kiki. Et puis je fais ça. Boussole Kiwini. Queenie. Kiwini. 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 Et puis je fais ça, HP ça, bah, gros bisous.